Alors ba makamna ngai te manike po azaka na ngati. Comment manike akangama na komba grand frère na so babia. Po ba botana mwana tsi. Après baba bota te yo yela bota te. Alima moi so baba tika kana zemu. Si lelo to saka. To mwana rapete. Po to nga to baliwa babia to selika. Baba kota na ndako ni mobimba. Histoire baba kufa mutu to ayibi. Pourquoi kotinda nga ba audio mabe ngana kofi to lia baba. Kofi Olomide ti. Apekisa mwana na ye. Akene pa Kofi Olomide ti. Makambo oyo. Etali sindi nani. Famille sindi fo batelema. Pour amani ko abadi kala bana meme na internet na 2014 afinga kaba. Mais faut pas jouer décision hein. Quand mon pas jouer nanga po eko continuer boyete ba sanda kasa di bozola nanga. Biso to rôle ba mama ni kete asa nani. Ba senteno na 14 ba botia mwana jouer na 15 ans. Pardon? Ba sentama ni ke na 14 ba botia na 15 papa banga bengana na ndako. Oh, atina bana tu na pota boya kotina na kana na bi histoire ne mo bimba. Mombaya na ebite Kofi ayamba Kofi na bemission Kofi ça eloko mabe sala italien bon Kofi. Alors regretté un jour ko perdre star le Kofi Olomide. Même na ba mariage musique a patron ebeta na ba mariage. Nzemo na bango basala mama na nzemo na lo bango chaque jour liputa elimwa. Na biso ba nzemo na ezati lelo. Omoni ngaki sinjora na ebisa ka mbasi. Ce qui patron na zaki danger. Ambassi so kambassi. So patron na bino bobi aleki ba misenyo so. Ay ma jema beleli si porani. Mais tu lui reproches quand même de quoi to kotana Olomide? Tu lui reproches de quoi mon mbaya o azo taquiner plus l'album ko azo taquiner Kofi Olomide o Kofi Olomide a façonné après simplement ba opportunité on ça la émission. Mais aujourd'hui il devient un grand mon mbaya, je pense l'habiter, il faut revoir d'abord. Pour répondre à eux, tu n'as pas de Franck Stema. Fali Poupa, je répète encore. Fali Poupa, Aleki, Olomide. Non, c'est bon. Eh ben, Aleki, c'est hein. S'il te plaît. C'est bon. Moi, je suis Prince Babia. Aboma, moi, je suis avenue Lini. Ah, je suis avenue Olomide. S'il te plaît, maman ne sait les tika. Atindika, moi na yeye moi na kwa kufa na 3e na 4e tika. Makile moi na wana. Ela na pas mbati les autres. En sa musique ya pe simba ta. Te manika lekisi hein. Pas babia aboma moi na bato. Manika lekisi hein. Kofi aboma nani? Sine aboma nani? Mangaba koko Kofi yebisa wa mutamayele. Po yo za mayele. Merci. Yo na ba Mombaya na ba niveau moto yo leki Mombaya niveau. Pour atala mutu na nengo lobaka Mombaya ko te manona mayele. Kate eza bango de munoko leki ba champion. Babimisa bato totala ba. Eza mamu ya bango ba longwa na quartier te ba musicien ba longwa na quartier la terre. Na micho tozala ngo tili fobo ba pesa biso bakoko. Kofi aza bien. Ezala kala ya sala album. Ba pe ba sala album. Na album na bango Kofi ayembaka. A changer bilamba te 10 fois. A foutu pe studio, a foutu bon clip. Après ce que bon promotion. Merci beaucoup. Mais à faire bisous Pegouna avec Kofi Olomide Cindy le cœur na habité quoi. Pardon? À faire bisous te vient j'aurais vu internet à faire bisous. Pardon. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili, Ibrahim Abdi, Mwana ya Kololo Pangu, Karine Ebisarabino, Mwana ya Kololo Pangu, toujours ensemble avec vous, toujours près de vous, et pour nous servir bino ba actualité musicale où les gars dans la ville province de Kinshasa, mais vous êtes délé botala rabiso, en tout cas, vous nous avez appelé partout et ailleurs par rapport à ma dédicace. Vous avez là Ibrahim Kotsa bino, mais tant il faut financer moi quelque chose et ça va bien. Ça va vraiment bien. Toi, bon, on a plaisir. Il y a un leader américain qui s'injure à Oyo. Il faut
yango toyaki verrier parce que 20 jours il faut le bas bozotakine motoro biso pe toza wana tokolinga te botakine leader américain na biso tokolinga pe bongo te parce que biso toza bato tozaka na ye asalaka mosala bien apesaka bato ebele bavisibilité mais toza d'accord te bo accepter kofingaka ye bolobaka ba n'importe quoi surtout mpo na vie na biso Koffi Olomide. Moi Ibrahim Abdi naza nanu content na makambo wana te. Surtout il y a des chroniqueurs baza kofinga Koffi Olomide biso ba chroniqueurs tosalaka mosala bien tozaka d'accord na bino jamais parce que tolingaka bato basalaka mosala bien. Et avant de commencer cette émission, Imak Makengo, le réalisateur de cette émission, Sims et Sele Anel Kaba Fosset, en tout cas, on a bossani binoté parce que bino bozalara on a bossani de sous-souté. Il y a Lynn Wimbo Atalaranga depuis Paris, Nazaro Bossanate, Dr Jackson Lubanga, bienvenue Nzimak, Société Nabiso Bamambo Bakar, bienvenue Nzimak, guerre américaine, Zarana Soro soutenir, Pena Mambo Bakar, Tamboula en journée. Et au sala bien, Augustin Zambé na Brazzaville, l'honorable Gaëtan Kodia, l'honorable Douglas. Longele inspecteur Nazaro Sanate Samantha Misumu la taille S Nazaro Sanapete Chelan Poutou Magaïver dans 16 mois on a Brazzaville on a extra musique en Nouvel Horizon on a Paris Patal rappé Bisso. En tout cas merci nao parce que singa émission a suivi dans niveau ya espace Schengen. Un grand merci nayo Freddy Benjamin ndego sala rappé Bisso Momuki Rachel Kado Poutine Gladys Loutete depuis Brazzaville Nazaro Sanate Gladys Loutete merci pour notre soutien. Bibiche, Mamana, Elief, Raissa, Winga et Johanna Matete, dans les Libino, Yako Saganate. Encore une fois, je reçois pour vous leader américain à qui déjà j'ai dit bonjour leader américain, Moza Yomoro Tozapena. Koffi Olomide Azapé Pembe Nuana quoi. Landry Olomide. Landry Olomide, il y a Bisso à parler. Bonjour, et puis merveille. Pareillement, merci. On a fan tout, qui sont à la star leader américain. Toi, en mois de janvier toujours. Non, de janvier. Et puis joyeux anniversaire na Gelon Koy. Moi en Zambie quoi. Bosulu, Gelon Koy, joyeux anniversaire na notamment le 20 janvier quoi. Le 20 janvier. Bah tu tournes là-bas en fort. Bon d'abord santé leader américain et puis aux Landry Olomide et puis follow bas. Ngai est-ce que babo mona nga munene nga sina bela? Non, belateur. Babo mona nga bana na banda TV depuis 93. Bomo na nga ka munene. Bomo na nga ka munene. Santé n'a pas de prix yoyebi mais ba mission lettre lelo baza ko kitanjoki. Oyebi tango na beli awa na octobre. Typhoïde de betanga ya kindoki na malaria. Malaria implice ya kindoki na ko même pas côté le matin makolo le télé matin. OK. Na ko kate na zo lenga même tango na mataki kilo docteur amoninga na 148 kilo abi non. Na chic. Peut-être moi ça passe en son frère Mundele. Abi na c'est trop maman. Abi c'est trop maman. Il faut quitter. Même ceux qui n'ont pas tout, ceux qui ont terminé par ceux qui ont quitté, salama, il a fait ça sac max, photo kaka, on est le qui a battu maladie et belé. Il y a un homme qui a fait une bande tongon en dako. Au moins ernalé. 16 heures. 16 heures. Na roule pe babi chilo. Nali na ngam kiendo moni wana. Ndina za roule ba fufuna ba 23 ba fufuna ba 1 heure ba boye ba damage tout comme la ba ji, comme la ba biloka ba sukali, comme la ba boye, comme la ba comme la ba comme la ba bani. Abinanga babilo ba mungu makasi yoko lia ka mosuti to soli pe la graphe na mongo to za en États-Unis le fait kundulu bilu kanga be petila nganga na chika biloko ana kala abi ba mbisa okauka ba ndunda ozo comprendre non pona santé na yo ozo comprendre ngai mani ke na vina ngana mona e kala na mona ngala be ngamona mani keta Abolingo trop manika abolingo trop. Est-ce que tu as belle qui? Combien on peut la belle pour le coach en hôpital? Les gens qui hôpital, bah c'est mon examen, bah comme le bakisi, bah rebizonga, on se comprend c'est tout. Et puis bah me ça na comme on a mis la santé parce que mon nez a fait comme même la porte non côté ma te pema. Tu n'as mettre choucha ma belle, non côté ma porte te pema. Déjà dans 2021 on a matara poids 150 mwana ki matabe 148 atamuko atayo moko ba kilo ande wana et puis ngana conduite na diminuer na sena ba 148 na ko na ba 124 ça ko konda te so
boso na combien boy lokwa kidoka landry ndeta mosu alinga aloba kozwi sida so na combien siko boye soit na tuni yosi pour na 124 kilos eza kaka docteur me fait comme ba 108 hein donc aloba makambo na ngai te manike po azaka na ngate si na begi na octobre na mwana ngai te na mwana ngai azaka na yo te mazana mwana bino wana ba bana alima pas na bana biso mibale bato fo ba bien comment manike akanga na komba grand frère na so babia po babota na ye mwana ti après babia bota te yo yela bota te venanga chokoro pe à son homme bota sir na biso babia bota na alima combien deux enfants parce que na tuni manike après babia abota ou abota bana te abota bana parce que mibali wona baboti sa bana mobali aboti de bana alobela ba honte poane mobali aboti mo liboso pa kufa papa na Jonathan alobela gaete ukakama na komba muta kufa boile kamuni alima mwaso babia tikaka na zemo chile lo tozaka to mwana rapete poto linga to ebaliwa babia to selika babia kota na ndako ni mobimba histoire ya babia kufa mutu to ayebi pourquoi kotinda nga ba audio mabe ngana kofi to lia babia o matisa ko sakana pourquoi na lingi na s'attaquer pe to na s'attaquer pe na manike o azako toucher personnalité à grand moment Koffi Olomide en tout cas manike biso ba journaliste toi contre pas propos na yo tu peux pas toucher Koffi Olomide c'est une icône ya mboka na biso o azo teka biso sur le plan international yo tenir ba propos ya bongo te lo bagé Koffi muto à la base ya liwa il y a babia chokorona yaya na eleki na propre soit niveau ngana pouvoir olia babia pe nga kisunjora est-ce que ko fesa tindanga lia mutu sabo salabo poni bilobela obi nezana ko chaque chose a son temps OK azo punition na regretter ba kofia na batutu babanga kaka ba ko kana batu babanga kaka ba yoka honde mama wa pasi pona leki ponde mani kazaka boyete manika koma kokoti manika change manika wana yete tuna batula ba matonge ba mete gozabe mona yakima manika mo si santé mo si litoko mo si soko hein na ba kuti na zo amela ya buzoba akosangana na Koffi Olomide ngwana ta mais pourquoi il peut tenir des propos Koffi Olomide mwana na bino choko babia soit disant ye na bien Koffi Olomide a pekisa mwana na ye akene pas Koffi Olomide te presque ba ya na Koffi Olomide ou pas akende ko mona Koffi abenga pe Koffi ta landi japonais fandi bazaki na émission landi japonais les 16 les 17 et pas Mike Lokamba aibisi landi akebeta vie matolo oko ba jour férié vie amoni même pas prince vie lobi na boy nanga na komona mona babia mama na ya loba amona ngana yete batu ba finga fe makasi na internet oyebi tant mona baba zo kité siko fe boy ne problème ni abo mona na yeba aboy na yeba problème siko ba mona ni kutute tala mafinga ya ndengwana jaloux tala mafinga zo finga na ba audio somo tala mafinga za ko finga ba yoka ke kaka mawala msoke kufa maboka mutu po mani kenenga za wana santane za ya yete mais siko pas de mawasiko ba joli ba décision il faut ba joli ba décision yo senga le grand mopa au double king non senga même fandi ya famille ya Sindi ba audio na zala azam toko ya reporter parce que kufa nete akomonika mutu azam mutu abela kana pété anormal akimsa santé na biloko na melaka akosanga na ngai te l'honorable Sindi na makambo na bino l'honorable Sindi osani na sali nini na makambo wana kufinga sina na bojo senga moi si salité moi si solo non et ça respecte ce que fait bonne mona na yo mona pour ba problème kaka oyo via éviter na ba problème et comment so bakanga photo na mona babia nga sala mwana babia ni akeza mwana ngai so design abimisa ba kokote boye prasa bima makamana za kokote toke mama bakoko wana makambo oyo etali Sindi nani famille Sindi fo batelema pour amani ko abadikala bana meme na internet na 2014 afinga ka bato yo ndo meme na internet ngam na meme na internet tango babia kufa mais pas azo banga oliambonga
au liambonga presse grâce na liambonga presse na vie ya Vodacom na yebite Vodacom ba bona mama ni ba liambo nga na boko li presse na saba kushima yebi pasa vana shenga na lakisa ego yemba na kesa nga lo bakango na komisa musicien papa ko talinga mkomota yemba papa ko tisoka zaki ero yemba te ko ya furi ko baba somo tene ba fingi ko fe moni me pa mwana ozo fingi bo amoni na yete boy a éviter na ba problème bino ba masa bino bazoba po yo tanga ba ko ni foti ba ko masuso yana ju mwana babi asali mwana babi abo atika mwana batu o yango ko fi éviter ki ne ba problème mais manika zo bo ma vie prince o yine ma bekanga da challenge po o manika o sana tv li o moni post na bimiana esenga kama ba featuring obligé o mwana kende ba prêtre ba pesa makambo ba wata banani batutu ba boya mwana okende te kasi afula bato afula prince abisi banzembo abisi banzembo afula ko fa boy no mona problème fo finga fo ko ba audio na zana ngoni va fingi Koffi Olomide. Mais pourquoi il s'attaque toujours à Koffi Olomide? Qu'est-ce que Koffi Olomide lui a fait? Mais faut pas jouer les décisions hein. Quand mon pas jouer nanga po et ko continuer boyete ba sanda kasa di bozola nanga biso to rôle maman ni kete asa nani asi l'autre côté. Il y a l'autre côté devant juge maman lobela asamba ngosiko pour et ça respecte na Koffi. Ko fa sa camarade nete tanga ko lega yo azoloba ke aza problème ke so ko tanga ko leka mutu to ça ce qu'on a problème bimisa ba diplôme yo tanga o sa ba diplôme te ezali belé mais bimisa ka se ba diplôme ngaza kana na problème te bazoboya yo tata mwasi ya na lobi ngala bi manike o tanga ko lekanga na boyite bimisa ba diplôme kaza na famille ya bien na lobi na yo abimisa ba diplôme nga mwana ngaza ba diplôme neto asisi na efasi ka sisi bo kutalinga kota révérend Kima na kota révérend Kima à sa droit ah merci yo zaki si il y a de cela un mois passé le qui na biso lo baye ke da Chris lo baye ke akenda sa campus musica ça la droit na William Boot na William na révérend Kima plutôt à révérend Kima na 24 voilà alobaki yango Alex yosko otanga classe to so na mikanda lakisa mikanda oyo tanga Basenteno na 14 ba botia mwana Jonathan na 15 ans. Pardon? Basenta manike na 14 ba botia na 15 papa banga bengana na ndako. Oh, atina bana tu na pota boya ko tina na kana na bi histoire ne mo bimba. Ebo ya babi azwaka esubo ende nini ngana vana ngana yebi ete na vie ya baba elanga na zemi. Ole kila nganga zanga place au chaite ngana nganduli senga za ba mumi na ngamo kamnanga na lagi na mwa so lobi ozemi ko ti yo so charge. Biso batata masimu sana msoni. Alobango na ba TV njora bokolanga na sala mamututa babota nanga na otika zo bota bwana omona ya ko lobaka nanga mabeta l'esprit est bien ya ko lobaka nanga mabete est-ce que ngaza problème so ko fa bo ya mama no fo finga bato aboyi na ye pona makambo oyo moni kuta yambi etetala ko finga boso yambaki mama bo so fi yambaki ero na ebite anga kata leve mutakala viens éviter na ebiki la drid non mama bona ba na finga mana na Vodacom na boya na ngai en tout cas na nepe bobenga ite boyika briske ma boye na yamba na ngai ite mwana ke saye ko fe bengani te bate bele bazala ki wana iya moni me pa Koffi ko bengani za di bimanya ma imbécile yo allez na japa bimba ko to benga ba mettre bazana pressa kota me pa lupanga Koffi azali banda lande ne mtoki ba Koffi na boyi na problème na bo susu ba koni foti ba sela nga bimiso yana susu photo komi problème mwana misika beta eza respecter mais famille Koffi pe mbalo ba telemi famille sindi pe bo telema poso bo tiki boye le cœur et comme boye ana ba audio sindi mo si solo mais sindi le cœur asala nini bona makambo sindi akochango pourquoi kaka baba ngaki po Koffi ebi sindi wata ebi si eda wata sindi Koffi ebi manike mututu sabi manike azalaka tala awa manike azalaka ba 120 kilos talinga koma mututu mona so to kanyise wa ki kufa na maboko na biso ako kufa te esale ko tubia tika biloko melaka bimela kele kitro donc biloko wana mela wande poussare peut-être à côté na délire wana saka batu njoto munene ta ngana za fona kita
nga naza chaque temps nakoma marche oh non za diabétique famille famille na bino bozala famille ba diabétique ya mona famille so nani boboma venjoran boboma ve na biso ve na biso babia ye pas famille na biso famille na biso nani abelaka diabète quand ndeka na belika lelo kaka na kimukolo est-ce qu'il a d'abord de preuve elle a d'abord de preuve ya bato babelaka diabète na famille na yo bon et ça peut maladie et ça peut le côté et normal et maladie il y a un hôpital c'est tout ça on peut le côté ça peut maladie parce que tout le monde a cycle matin c'est que kiti azana normal tension matin tension kiti mutu sabe na malaria mutu sabe na typhoïde mutu sabe na azana en hôpital tenga famille biso na bela diabète na sanga na sa il y a zo quand c'est to me prince babia chez Kofi ya lingwa lobby na mona ka mona nete lobby ke tika ko ma prince babia chez Kofi Olomide ele ko lobezate OK seigneur surtout baboya mona na yeba tutu baboya ah ma bi wata lingaka eti lelo Abiba focaliser ya fula rabatu asano promotion mwana pour la ba na plein promotion ba na en plein et puis atika komela mga message Jacob batozwa ki première wana ana tata zana mama atini ba audio mabe na zolo ka famille Jacob na tinela bango pour apporter bango plainte par rapport à c'était pas lui qui a fingi Jacob makasi na oluka famille na tina mama audio wana a fingi Jacob akobonga na vite oh Jacob a mais Jacob a saloni pour Abima premier. Bon après c'est que Jacob non yemba. Tu que ce pas normal. Pardon? Même ni bobara même ni bobara prince maloko babia. Ayemba akokana grand frère na babia non yemba tasa ka photocopie. Babia suka liti. Anika photocopie ayimitaka. Mutu supe ako imiter voix babia ba imiter to mona na. Non, Kofi kuta bongisa babia tende yo bongisa prince. Kofi soka bongisa babia tende nga lobi alokuta. Moki mombo yebi grand frère nanga to tika pemana kimi ala ngotanga mama ya comment ya mais c'est normal tout na mokili papi kake la foudre mututu ayebi ke ya baba za ko mena biloko mabe bane ebele atika rango peti yo nazolo bate bane ebele abebi saka musana ye yemoko umunga mamona ko kolba on ba TVT za biente tika yana pe makine to kata c'est la honte. Landry Olomide, tu peux dire un petit truc là par rapport à Maniké au hasard au taquet Kofi Olomide parce que Yozola ta combo ya Olomide. Ngana zolo ba nakatite. Ngana zana besoin Maniké la sanga certificat na diplôme na université ta. Maniké de John Fola respecter makasa mta maele. Ala kisanga ngo na TV. Na bané. Ala sanga certificat, ala sanga diplôme d'état na, ala sanga voilà, Landry Olomide, Tozana Yope, juste à côté des leaders américains. Qu'est-ce que tu peux nous dire? Tout le monde est bien. Si je rentre dans deux mois, octobre, novembre, tout ça bien, décembre peut être. Pendant vous avez maladie. Ce qui est que ce qui attend mon moko sur l'émission bien maniqué avec la kisinjo tout les mon moko to benga qui est non to zanga qui kisi to le waolia ya njora to ya mwana qui résultat au médecin pesa yeba kama batu nyonso malaria on appelle ça mutu na faute so ayi ngani ye Amerika ki salari si na ngabo fièvre ni jika bongi na bonga malaria ba banque sera ngote OK ça bonga maladie et en ce bimi avec épidémie ba il y a grippe et beaucoup de jours donc tu as une cause antifouille on arrive à casser et puis kilo na ba 140 na c'est trop tension qui va prendre mes belés tout ce tambola tout moqué on a tellement peine. Tu ne peux pas te shooter. On y boy. Non, tu peux shooter. Mon nene. Tellement mon nene. Comment tu peux me pousser. Et puis il y a habiter nous sommes des vitamines pas sur mon nene colika. Diabète, poison, sida. Ba tengana ba poison. Soit disant poison. Si quoi au côté de Kambo ya honorable Sidi Leker. Voilà. Sidi Leker va être deuxième dame na mboka. Après maman Denise Nyakiro, c'est ce qu'elle dit, c'est Sidi Leker encore honorable madame. Alors Maniké aza tokoto. Pardon?
Manike, à Toko Toko. Ah. Manike Azali. Tokoto, ça veut dire quoi? Essaye un peu de nous expliquer. Il y a une drogue. Manike a une drogue. Ok. D'abord, excusez-moi, en tout cas, et maintenant, il est au vidéo. On a posé on sale le romo a regretté vina mobimba. La place igno surtout pardon amela drogue. Na FC batamba filmer ngana ngazomela. D'abord, azaki diba no la. Manike faut yebake. Sera le biki biso kasate ya boma abatu. Moi na ye Prince Babia. Aboma moi na batu a on a fini nini. Ah, ma samba fini. Tika makama. Ndolo mide. Moi na ye aboma s'il te plaît, batu bota la biso. Maman ne sele tika. Atindika moi na ye nie na imeka. Moi na koya kufa na 3e na 4e. Tika. Makile moi na wana. Elle n'a pas battu les autres. En sa musique il a payé Simba ta. Na lo bango. Ah tika. Prince Babia. Ke manika lekisi hein. Prince Babia aboma moi na batu. Manika lekisi hein. Ko fa aboma nani. Sine boma nani. Njora boma nani. Njora yana mobali bisoko rom o même pas ko faire le mide. Aki ani ba ko faire bomaye. Pour faire petit njora nini. Quand même il faut tout raisonner hein. Moi je me dis boma. Le pango ko fait petit njora na mo fleurir toute la campagne za wa pour njora ni ba boya yana ya mobali. Ata bino moko. Pour ni ba misa njora ndoki na mokili boy. Okolonga bolinga njora na ko filmer mitema batute. Pas importe nous sur koloba. Ba bolinga njora vrai. Ba muso ba ida njora, ba sunga njora benga njora. Mo vana ba basket ye lamba ye. Ba ndi njora ta. Okolonga bolinga ba on na mitema batu. Na mitema batu. Okolonga bolinga ya sini e ki to ko filmer neni na mitema ya batu. Ye batu asu Marseille ya Kofi. Ye batu a contribuer pour la musique ya Kofi. Ye batu futa $200 à côté concert à Kofi. Oko pekisa bango ndenge nini. Oko pekisa mutani légende nini. Amo mabe hein. Ba en tout cas ba misenyo so fo ba tele même wata ay mbaete. A finge lobby. Biloko milaka wana en tout cas. Ay ba mbakete. Bundela watati. Si ya ko sam mabete. Déjà promotion deuxième en tout cas pardon. Oui, il lobby de la. En tout cas biloko so bimisa wana zala rassurer tous en la justice. Pardon. Maniké zala rassurer tous en la justice. Maman c'est grave électro c'est mon numéro de. Ko faire mon numéro de. Et Cindy le cœur na mona maniké na milongite mais Cindy ayibete. Ah, madame Cindy bongo. Quelle audace il y a au fin Cindy le cœur. Quelle audace. Moi c'est atomola droit Congo partout kenda. Cindy le cœur honorable. Oko boy c'est na mitaba tu ndenge nini. Moi c'est quoi Cindy le cœur maman wana madame wana. Il faut bimisa koko. Grande dame et quand on faire koko pe kala. Oko ndenge nini. Yebsanga. Tanzemo na sala. Nzeno ka gérer. Exact remix il y a élégance. Combien de vieux et ça là. Leader Nino Lelo. Aleki Cindy. À part il m'a fait le médé. Pardon? Leader Nino Lelo na Congo. Na Bassami Bana Aleki Cindy ne yenan. Ah. So Aleki so Cindy Aleki te se la kokani. Olomi de tika blo lo bago. Bolingi tout. Olomi de tika blo lo bago. Bolingi vérité te. Tika blo lo bago. Il va tout bota la biso. Leader Nino azanze mona et 3 4 5 6 ans et beta le 5e. Générique nini ça va continuer générique nini et beta le quoi papa mobimba 8 ans 7 ans. Tous en respect. C'est là générique nini ba na ba beta album na bango o beta le quoi papa mobimba. Exact. Yebisanga. Exact. Oko fabwaka. Exact. Il y a respect za na kofiro. Respect ça là. To ko fanda ka te pona manike azana loko te to tika no mamnae. Au sein de la justice, c'est ça, parce que je pense bien que les autorités sont en train de suivre à ce moment. Il faut battre les mains. Moi, je suis en train de Cindy Bongote. Mais au éviter que propos moi niqué retomber sur Babia P. Prince Babia. Nasa kunate, nasa kuna kote. Ako finga Cindy Bongote. Nasa na yana Cindy Mira, il faut battre les mains. Ako finga Cindy Bongote. Non. Manika tana non jotunata santé na ya. Ana bane comme si on a 4 koko vous comprenez donc il y a le baka santé na nga yenanga ngabuna na 124 kg bon il niveau comment libérer limoi le choco parce que libérer Venjo on mélange jamais drogue mais il y a mélange voix différent là quand on a mêlé na 2020 na tika na ngapela kokala na pété au moniteur après maman monter tout l'album légende où ils ont cartonné actuellement Kofi Jamarata mais Venjora Kofi Jamarata to bossa naiki normalement
L'album Le Jean de Bimagi depuis le 25 novembre. Mais pas des mois, toi, Jusqu'aujourd'hui, la même promotion pas des toujours. mois. Tout ça toujours. Toi, la promotion. Bah, toujours en Bon, pleine bon, ça va un promotion. mois. Et ça va un mois. Tu sais. Mon pas voyager trop, aux États-Unis, ça va tourner. Bah, tourner, bah, Fallait dire, ah, tout ça, ma promotion, tout ça, l'eau, c'est l'été comme ça. Oui, que maman, c'est de là. Maman, c'est de là, donc. Banzembo Kitoko, bah, tu vas consommer BMC. Nzembo Kitoko, Engwanya Souka na chanson. Femme pesana. Femme ezana, et to Samuel, FIFA ezana, Souka na Nzembo, Ola Lezana, Banzembo Kitoko ezana, Tiboles. Excuse-moi, Zéfi ezana, Kofi na Sanje Mama Bete. Samuel Eto pesana. Bah, on a mal loba, Kofi Azolo, dans l'album Légende, vraiment, bah, tu vas décider. Et puis, il y a le Mombaya. Voilà, tout le Mombaya. C'est un confrère. Ou à d'autres Mingi, Kofi Olomide, Oulé. Bon, ça la promotion et l'album Légende, vous êtes focalisé dans la futurité. Il y a Coco, alors Mombaya, Takin, Kofi Olomide. Porte-parole, et je sais pas. Il y a du cap, Basala Akuna, Bissotuto Yebi, Basala Akuna. Parce que tu as eu d'abord une émission et pas Franck Stemay. Nathalie. Voilà, merci. Atamano na moto. Pardon? Mombaya ane lote, atamano na moto. Ba somela ka même pas 10 à 20 000 $ place ça. Ah bako pesa ka ta pouvoir olega na ba mission na ba plateau aze lokote. Mombaya. Asa musala punda. Asa musala punda. Na lobine batanga poni so bosa mama ya patron na bango chef na bango. Poni bocha Kofi. Et puis pourquoi ils veulent toujours faire des comparaisons à Kofi na ba différents musiciens. Ah oui non, l'album balle de match. Ils ont dépassé l'album. Et puis, na baxé un confrère Alexis Wechalobi, album il a fallu bino et côté pas nango 4 fois. Alexis wana ko tu faut wata kangisa e. Azui mandat, azui convocation. Musicien nyonso ya Congo. Ba vie nanga ba jibe mpiana ba wera son ba nani odile manjaka ma petite sœur chérie. Wa leki nanga odile. Ba doit rentrer bozaka bien. Mama musique. Odile za leki nanga. Ya palais. Il y a palais. Merci. Il faut te télé maman Kambo aujourd'hui c'est mon bakoni faut te télé mais azo finga musicien. Azo finga wera jibe. Azo finga batu. Il faut ba kangisa bango prison. Ba ke ko samba kama Kambo ko sila. Petit molo ko élection ko sakana ba musicien. Azana est-ce qu'il y a tant de musique? Il y a tant de classe au papi mboma. Il y a bien des analystes. Le analyste a fouati. Est-ce qu'il y a tant en Afrique? À mon avis, la musique a battu au bêta. A vous le bamutika, foutama, Mombaya, vous le bêta, tamon Angola. A besoin bêta. Yoka, tamon Angola, tamon Kichasa. Kichasa mouné, n'a pas subi bamuto suka kaka. Wanaza Kofi Olomide. Mututo azana banze mon téléphone, musique comme un téléphone. Même radio nanda comme rare. Na ete na kosi non. Kosité. Non. Radio nanda za kaliso. Exact. Radio komani. Chombo. Biso to comment ba mututo mo TV vraiment téléphone, radio TV vraiment téléphone. Na ngosuma ko fa beta te. Na pas venu na DJ Franck que je salue à passant. Chez Temba beta te. Na ba musicien nyonso ya Congo. Mutaleki Kofi. Mutaleki na ba mise nyonso na Congo musique betaka lokola ya Kofi tilelo ezate même na ba mariage musique a patron betaka te na ba mariage nzembo na bango basala mama na nzembo na lo bango chaque jour liputa elimwa na biso ba nzembo na ezate lelo abi comment batu bazokoka ko nzembo ya album Légende les albums Légende bazoloka album Légende soko lingaka mutu wana te olobaka mabena e Mombaya na ebite Kofi ayamba Kofi na bemission Kofi za eloko mabe sala italien bonga Kofi. Alors regretter un jour ko perdre star le quoi Kofi Olomide. So que na boîte musique betaka na monde ate même na ba fête ba boîte ba États-Unis ba Canada na ba boîte ba Congo ba so ba Congo le quoi Kofi Olomide sate. Yango mikolo aza yango mikolo kombo ba benga Nzambe. Nzambe. Asala ba motu. Moto aloba asate. Malgré tout, on dit mais on dit ma Kofi te Kofi l'équipe congolais on y sauté à l'élo na musique balandaka il va mettre à tchatcho et puis Kofi lingisa bango ko mbela mwasi na yo andako c'est Kofi Olomide baninga c'est Kofi mtalingisa bango fo mbela mwasi na andako komisa e bazwa idéologie
il y a histoire va changer tu vas respecter Koffi Olomide est-ce que Mombaya non so Mombaya akusaka makamute akumisaka patron na ndenge ne pas rappeler seleta so kelo te formule 7 ebeta koleka l'album ebeti koleka biso wapi ya tambolaka wapi ngakuna kinaba kole moto yo lo mo kasi na ba moto auta kaka ba wewa nta mususu beta beta ngo musique batu nyonso so beta na Congo soki na ba bar na ba yolo redia betaka wera betaka jiba betaka lempela boka banzemo na ye bina fila betaka mama diru ba betaka il donne un exemple il y a générique à lobby générique ngako tuna yebi su générique l'équipe papa mobimba ye azate tilelo seta balongola betaka atilelo balongola non so balongola omoni ngaki sinjora na ebisaka mbasi soki patron amina zaki danger osanani ambasi soki ambasi so patron na bino bobi aleki ba mise nyonso ayema jema mabele disi porani immortaliser la vite tozongela on a pour makambo ya Pharaon Mombaya je pense bien qu'Olanda et Mombaya Olanda Mombaya quand même ah oui Mombaya ba propos à Mombaya est-ce que wa convaincu nango nalandi Mombaya très bien na yebite ezala respect zala Sandra Kazadi botelema makambo oyo esila batanga lisusu kombo ya Koffi Olomide te mambo ekosila mais analyse examité batanga kombo mutu et puis ce temps comme mutu tanga na ndenga bien tanga écoute-moi s'il te plaît autant classe tanga na ndenge ya bien le bel ba musique nyoso Congo soza analyse bien merci le bel le tu yo ba mutu merci jiba c'est musique bien kala oko changer fan ya mutu te okolongola Koffi film musique ya Koffi te na mutu ti mukele kufa bien bien oko changer mutu fan na jibe te ti mukele kufa bina fele uta komi na ba fan mutu amutana ba fan ba ka musique na ye ba golo bazoka ba dynastie na bango bala makam na bango ya dynastie na bango okolongola bango ba fan na film te boki na aéroport te de bango sera bango ba fan tu ba komi na bango te na musique za ba te ti mukele kufa Mombaya wana kosi na micho Koffi film tout voilà Koffi Fil tu as ça non l'album Légende na micho batu tu ya jibe bana ba de match batu tu balinga bina file bana batu tu balinga affaire bana musique affaire na bango batu tu balinga wata bana wata bango eli bongo na kati ya musique oko chercher mutu musique te batu so ba rapper belle qu'est-ce que je peux dire batu so ba la balinga ka belle musique ba ka ni musique mutu to so kana lengi mais mukolo moko te Mombaya kasi za ba fan tu comme bango ti mukele ku fe simba tele wande ba kokate spiritas ba kuma bango simba te ba golwa loba mais tu nous reproches quand même de quoi to kotana Olomide tu nous reproches de quoi Mombaya o azo taquiner plus l'album ko azo taquiner Koffi Olomide o Koffi Olomide a façonné après simplement ba opportunité pour ça l'émission mais aujourd'hui il devient un grand Mombaya je pense qu'habiter il faut revoir d'abord pour répondre à eux, Franck Stemai. En tout cas, moi, en tant que chroniqueur, je ne peux jamais accepter cela. Et ça, la bien été, biso chroniqueur, tu as la ligne de conduite pour apprécier les propos na yote. Il faut zonga na nzela et ça la bien. Ndeko l'idée de ta part, tu rôle banini par rapport à ma propre Mombaya. Mombaya, sur Mombaya, on va Mombaya boy. D'abord, tu vas flatter Fali. Ok. Vous avez fait Fali, pour moi Fali a ébiqué qui est Koffi Olomide. Ouais. Au moni Fali pour parler de l'album naïe, deux albums naïe, a-t-il le Koffi. Pardon? Na deux albums a fallu la histoire la nana. Où il m'a dit avant, n'a pas mis si quoi. On a formé 7. N'habite comme on a monté l'émission, on a regardé les gens. Non, moi je suis chroniqueur, moi je connais. Voilà, voilà. Avant que l'on m'oublie, quand il y a mon sala. Moi, je vais Koffi à la banque déjà. Et ça, il aura Koffi. Attends, on dit mon aïe. Alors, ça te monnaie à Koffi. L'album n'a pas ici. Et là, on dit moi, il y a un côté Poucha. On va essayer de voir dans temps réfléchir. Qui est Koffi Olomide? Respect ça te. Fallait Poupa avec. Ou toi Mombaya, le rogné avec le Koffi Mombaya. Il fallait avec stade. Et ça m'a besoin fallait avec stade. Fallait déjà mettre stade dans le quartier latin. OK. Fallait pas à mon Michael Jackson pour la Koffi Olomide. Fallait pas à mon Kora boy, ba trophée boy, ba bien en ligne, ba disque d'or boy. D'abord dans nos quartiers latin, à mon amour déjà. Et même besoin mon ami sauté. Fallait pas qu'il n'a poto dans quartier latin. À côté Gucci,
à côté Versace, à côté Louis Vuitton, dans le quartier latin. Moi si na ye, ma signé ça va suivre dans quartier latin. Il fallait le racicaler en salle et fallait déjà à comment qui bailleur dans quartier latin. To ko yaka ko ba makambo na mutuka dans quartier latin. Ko ba Mumbai. Mumbai. Bon flatter Fali et l'autre côté, bon c'est la flatterie. OK. Fallait qui est Kofi Olomide. Et puis le Fali a son 4 autres albums hein. Na ita Boston na évité. Donc on est maman na paix. Kofi a 25 albums avec succès. Et ça mutu mo dans la sima Kofi na album na nombre qui a 10 albums à la raté na Congo. Si on compare Fali na Kofi, il m'ont fallu à mon équipe vous ma bomba parce que Fali pour le lot avec nous signer les cœurs. Pardon? Fali Poupa, je répète encore. Fali Poupa, Aleki Olomide. Non, c'est bon. Eh ben, s'il te plaît. C'est bon. Dans quelle émission? Non, c'est bon. Fali Poupa, non, le lot, Aleki signer le cœur. Fierté, il y a un Congolais, et a signé le cœur. Fali le ministre Anzemo Liputa. Et bête qui, hein, tu auras Liputa. Coupa bien un court joie. Ils sont à mon coussé. Ce qu'on y a tout le bétara. Kene na bumbu Selembao, Njili, Kisenso, Matete, Lemba, Kasapu Matonge, Bandal Barumbu, Kitamo Bandal, Yolo Yoka, Karamu Bayoka Ikia. Et là on a le béki verticalement. Et là on a le béki manga. Libu de Kenda. Zana le béki manga. La ligne to sona en suna Congo, to sona Libanda. Yebsanga musicien ya beta na Botswana. Mon côté. Mboko Lingala. Kofi banda musique beta ka Libanda. Oyebi. Na ba 40000 ba concert que non libana kana ba stade ezala ba il faut ko baba ba gawa ba mboke belé ba betati ko faire c'est comparable lelo ko faire nzambe na musique ya Congo nzambe c'est le cœur za Jésus au moni fali azata apôtre traiter la musique ya Congo nga Pierre za Pierre nga Jean Baptiste nga Pierre ozomona alors Kofi Olomide aza légende Kofi Olomide nzambe omoni olona so oloni graine ngai to épinard po ebota il faut mbula na betsa mbula nzambe alors nzambe na Kofi Olomide Kofi ne a format Fali lokola okwanga uniki kwa samusa osali enveloppe otibe okangi pour ba passer ondima et comment passer faut ndima keno Kofi nde makambo Kofi nde nzela ya na ba ajo Kofi na est-ce que ba ça c'est ya is tous les capona pour ça la musique ya Congo hein ti lelo kokata na sa bikambo no si sana yo mo ya sala yango Kofi ana so kata ko na soirée moko aremena ko moko et puis ex-président Kabila Kabangi azo ko mo Kofi Olomide avec SMO et nini ofali à sala ex-président Kenda Azwa, toi mon appel. Mais pourquoi vous ça analyse quand on comment Kofi? Merci. Pourquoi les analyses na Congo? Yo faut le bango. Pourquoi ka analyse na bango kaka? Voilà pourquoi on pose des questions na bande ko. Na ba lukasu na mbote kasu to solene. Po ani ka bo. Po kaka Kofi kaka. Ba mise ba sebele ba banga ba jibe ba banga ba wera. Vient nga sana kaza ribote mama kambo sila. Mais voilà pourquoi on se pose des questions. Kofi Olomide a sala bango nini? C'est le meilleur album. L'une des raisons parce que le baron ne sera pas nini. Déjà ba okinda mabandembo hein. Ba on ke no ba koki en moté. Non ben ngana lo ba propos ya bande ko na biso. Oui. Ba temo ka ko faire ça là. Temo ka ba aspirine. Le femme yeko côté on pembeni. Femme était en aspirine pembeni. Ta aspirine. Futa jalon bambino eno pembeni eno pembeni. Yo ka bandembo ko faire ça. Le femme était l'ennemi. Yo ka musique ma pembe ya farine. Leader américain, tu commis des parce que na moi bref affaire bako leader américain. Il y a Lynn Mwimba la biso, Dr Jackson Lubanga, venanga Bruno Lubika en direct des États-Unis. Merci pour na geste na yo. Biso Bruno Lubika mbongo ya propre. En tout cas merci pour les États-Unis. Ils ont fêté na bana. Atikile so bonne année. Ya osangana. Wana ya. Ya azoye langa suba plan. Ah ya Bruno. C'était bon courage. Bruno. Avant en États-Unis nation banda. Banda kuba nini. Bruno Lubika mbongo propre puis Jimmy Bela on est leader. Ah. Ya Armand. Jimmy Bela obi Mambakar faut ba résoudre. Ngo Jimmy Bela obi ngai na ole la Mambakar ya leader américain faut ba résoudre ngo. Pour mais ça vraiment to lo ba yango. Mangaba koko Kofi yebisa wa mutamayele. Po yo za mayele. Merci. Yo na ba Mombaya na ba niveau moto yo leki Mombaya niveau. Pour atala mutu no ndongo lo baka.
mon baïro te manon na ma yele te amba on veut te leke na ma yele merci beaucoup leke na ma yele aleke na ba tikita Ibrahim na ibi oti dans le baboye oza muta ma yele tango ko fa ça ke émission atanga comment mutu jamais Tridon ilunga tant ko fa ça ke émission abaka za beso ba koko na atanga comment mutu jamais atanga comment mutu jamais bon pour nini bango ba Mumbai ba wari ba commission ya bango omoni Kofi ana problème tena ba misenyo so ba longwa mais deux ba champion na ba mama na ba jaloux ba champion Jikabela mama na jaloux champion statique api bien mama be pona confirmer la mona kene ngaya mais azalaki alanda Kofi mtapesa kombo stumi Jikabela bazo na ba $100 ba pesa wana start Kofi mtapesa kombo ya statique Kofi mtapesa comme champion na vie na Kofi mtapesa njema kitoko ayemba yemela mwasi ni jani lelo bana Kofi atika asa njemoni na ba drummer tout ba bima na ba orchestre wule longomba leki ya viva kile laza titinal gapon pa leki on dirait titina pa kapona leki asa ba album ayemba voilà danger yo comprendre titi ba drummer baza o bazo Kofi na Congo baza awule longomba na titi na basala ba album ye bana Kofi pesa njema salani bango bakomaka Kofi mutu mabe bango nyonso nde bazana ba buro banani batutu Kofi mabe basa moi click moko boya ba musicien bazaki na stade moi click moko ba musicien pour kotumaka da boloki kotumaka da boloki kotonga ka parti par là yango tolobi na bango nde bango nyonso wana ba mi eza makamya Didiston te Didiston abota no man ke asa mamna e so akomi pressure abota na ya Didiston abota bolongo Didiston no ko nani Cindy le Kera abota mais qu'est-ce que Cindy le Kera avoir na ba yo kate eza bango de munoko eleki ba champion ba bimisa ba toto tala bango eza mamu ya bango ba longwa na quartier te ba musicien ba longwa na quartier la te na micho to sana ngo tili fobo ba pesa biso bakoko ba bimisa bato on a clé to tika ngote ba pesa biso bakoko ba bimisa bato ne ko fa bimisa bango ba mise tout baleka na quartier la po ba koma Kofi mutu mabelo to sama art momba ya komo finga Kofi amolo be momba komo lo be Kofi mabe ya onsko to sana besoin batu wana ne to mochi wera abisi fabrication mone fabrication ka maison mère fabrication abisi bana Binafile ba ibato pa ya ibato ba bini pa binafile pas fabrication binafile musique na zobeta te zobeta a voyager te a voyager atongi banda côté atongi ba parce que to sana besoin ba musicien na bango pe ya bato baleka na quartier latin bango nyonso ngas comme na lobi yango mais bango tout so to bito banda tala so to bito banda tala mais fali pe mouvement kitoko ba ambassi bazana babima pardon ambassi bimide Kofi aza bien te ambassi bimi Kofi aza bien ezala kala ya sala album bango pe ba sala album na album na bango Kofi ayembaka a changer bilamba te 10 fois a foutu pe studio a foutu bon clip après ce pe bon promotion merci beaucoup après ce pe bon ya promotion na ndenge na yo sala promotion ye mo pe a foutu télévision nyonso ta Kofi aza nzambe kabelo pe na voiture to musu ba uta bexe bango to ba so ba mitu ko ba Mercedes ba voiture oyebi ozala ozala lelo Kofi aza nzambe basenga ke merci lelo vient nga bazipson butukundo la landanga aba lupango na ba maka pa ba quartier mona ba karozo eza parce que na yebe nga uta na fingete nga uta matadi nga uluka musala biso boto pusaye yefa benga Kofi nzambe toza bezo sko ba musicien na bango pe to moni pe musicien na ye akotisi pe studio ayembisi pe musicien na ye nzema musicien na ye pe ebeti pe ye mo pa koti na clip pe alati pe asali pe boye pe aye pe voici Kingani boye Ibrahim Abdi boye na bonne ko fa salango voici CNN voici Fally Ipupa DiCaprio voici Soleil Wanga voici Sapeli Kapana ba Drumen na ba Tyson tozana besoin tout monde ba barrete to lubi na bango to na besoin ba koko eza nani Didiston te Didiston te
ils sont non maniqué ça mais mon ba lobby Kofi Olomide revoir ma propos ya ba koko wana parce que il peut pas tu lobby na ba tunyoso abi on est peut-être au salle à ça d'abord promotion l'album légende ozo beta te les gens de betaka les gens de betaka soit disant ba koko les gens de betaka ande moto apoza fanatique mutu wana et ça peut comment un journaliste ko fanatique ba salaka obi obanga ba journaliste ba salaka ngano sala ngote ngano yaka na TV no bande les ana album sur les gens de danger voilà album le kengo c'était mais ko tanga kombote et ça maman de fraction Sandra Kazadi bozo na ngai mama Rifa Bayarita mama Rifa na voka ya Kofi directeur na so Eddie Diora basa bato ko kangisa ba bomba ya wana ba comment t'as un combo album où ils ont ma bébé autant de combo. Tu as une invitation, Franck c'est moi tout mais pourquoi t'as pas reçu l'invitation? Non, tu n'es pas guetté. Asa l'autre côté, ana carte na nda côté ne l'autre côté. Asa que l'autre côté bana ko loba. A pauvre ane l'autre. Mon ba asa l'autre. Atamula na ba wewa lokwa biso. Ngata atamo na wewa na 3 parcelles. Ngata atamo na wewa. Na soma na sele. Ba auto kabelanga kamite na 2022 monaki. Manike pas s'attaquer na bundi mano pe mbongo te. Adoza nango mundi maratega gotenga gouvernement ko te defara non ça jalousie gouvernement ko te defara bongo yo kaka na senga sokoko te yesu ko ya senga raté az akoka azana nini yimanike zonga na trop bien zonga pa yo za kanda lelo ha manike na wana kanda na bito so libala mo kufia pardon manike na mombaya bah moi c'est mobile te na so mabala ngwe kufine pe pesa ngo bilibalo ba modela boy moto kwa mombaya osi pena tole osukoli mai no na dusha libanda shebino oyi pena po azar sheba mombaya pardon mombaya azar sheba ah te tolo ba te allez azane bien o chez ma famille siko mombaya ayi pena ko fait pesi killer vie na seconde ko fait pesi bakali vie na minute wana patron zane ku bien ako sunga yo alors asunga mokimo manzambe abako apesa ko plateau ovani bo sala émission ena nga opesa yi plateau santé na yo mais au parlo a bongo ba OK non te ba bange te ba banga santé ana mais ma santé ya ma mwana santé tu dois ramener santé na yo ozo débordera na santé na yo voilà pour bidon melaka ça veut dire que vous en bien bien OK non bongo OK tika comment si le ke moni sindi leke ata deuxième dame na sona yana sindi mirema mo fosila ibandi kina ba audio manika fingi sindi mais affaire bisou pe kuna avec Kofi Olomide sindi le cœur na habité quoi pardon affaire bisou te vient j'aurais bu internet affaire bisou pardon affaire bisou autour l'idée nabi affaire bisou et Cindy le cœur. Kofi Olomide à faire bisous. Voilà, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Il y a Laurent Sokoko à voir le long média qui s'enjoue à Paris pour 3 mois. Leader américain, il s'allume en il y a Laurent Sokoko. Oh, à rappelé Dabolo King, mais ça n'a pas aidé pour Michel Belé. Le long demi comme on a poto, il s'allume en leader américain. Et puis, au peut s'habiller un briefing et un mouvement pour que toka boana biso na yo parce que y a Laurent Sokoko. En tout cas merci beaucoup Laurent Sokoko za ma tembete eza makamza ba projet za déjà mois de juin juillet za nano y a Laurent Sokoko tozana ya masolo c'est bon merci na Fabrice Zombi sa majesté alors je soutenir ngai vient na Bulgarie propre a uchini kila ye déjà awa azola takitoko ba montre cher Fabrice Zombi liswa mokonzi liswa fati quoi. En tout cas, merci à tout Noël Ndombasi a dit. Bah il peut vous revoir communication na bino sa communication qui to côté depuis album Légende de Bimi. Yone mteli soma kama Mumbai yote. Yone mteli soma kama Mumbai yote. Mais yem tazolo bango wazalo bibo revoir communication na bino parce que les autres Mumbai ala kisangai bafuta ke combien par mois. Pardon? Yes, vous avez un chaîne. Alex a combien par mois? Alex, ça soit combien par mois en comprenant ça? Oh, le bilan, ça combien? Donc, en tout cas, merci beaucoup na passation que nous long jambes. Merci na Lilou Moussamba Kaluchichi. Ma bonne guérison à Odile Manzako, ma quoi. Bonne guérison à eux. Il y a Jean-Jacques Pagnabogar à Genève. Il y a Roby Vomba display en couleur dans les langues forts, mon grand frère propre.
Maître Blaise Bekwa, 5e dan, coach olympique. Il y a Blaise Bekwa, 5e dan, coach olympique. Il y a Mobala Mongo qui Tukane Lengi, Tamane Lengi. Il y a un Bekwa, il y a fort. Il y a Bibu qui a le Kondo. Maître Blaise Bekwa, il y a fort. Batutu Bolinga, Venture et Guilhem Indi, le mannequin de Paris. Il y a fort. Aboudou Samba Gatson, des chances. Ali na suba debana batute et là on a lobi awa Momba l'accent habité de pain au bafuta kayo. Non qu'est-ce yo le belaga na album formé 7. La qui sang habité de pain ngana zora boé. En tout cas on a monsa debana on a dit oh bafuta kayo. Mais dernière question, est-ce que Kofi Olomide Okota et pas Fali 4 fois? Et puis maniqué la nandaki olobi ngana zoba yoza mutamayele. Maniqué l'accent diplôme na yo. Diplôme d'état, certificat. Et puis brevet, la licence. Il y a licence aussi licence. En tout cas, on a maniqué nos banques finalement et puis la tique internet. Au Marambo ce qu'on peut si la boy. On a maniqué. Allez qu'on fait un zoba trop. On a zobate. Baron a beaucoup longtemps que ça bana roba ça na banque ba gileng antia ba gileng tiananga ya yebina tangi samuki. Bano baba docteur. On laisse un peu maniqué. Avant d'appeler la pala. Il y a les sangate. Avant d'acheter la pala. Ala qui sanga certificat nae. Ba surtout ba diplôme de tanaye azanango ala ki sapo esa nango lote bimisa la ki sa yo mutu ya mayele biso basoba eza respecté ngam kolo bozofia nga zoba na classe do ba lycée bo sanganyo yo surtout na kenda mama surtout na sana ba tik eso finga te sango yo finga mani komani nga mani ke to biso lo monyo zo li susu manike ya Willy Musheni na respecté ba ya Willy Musheni mais banda ya Willy Musheni azong sabiso mani ke mona ne pinga te ngapla mona ke na benda na ngai. Alors pourquoi na kanae alinga otsatake plus webi nga mani ke avana le basuma na ye parce que ma kameza grave na ko banyo so ate fama sindi bana kanda na sine se banga vana na pumbu numéro 9 so baleki hôtel Aurélie na C ba oze peka ba bandelo wana saka be musiba Mike Lokamba zaka ne wana afinga Kofi jaloux Kofi amona ba légende ah non on a légende il faut makambo esila il faut makambo esila en tout cas merci na Mélanie Intercontinental ya live ka CC merci na batutu bolinga vient à la star leader américain Jean Ketalov merci na I love you to zelo ka tola taba baji do ne katana ya keta na yela baji do wana. Voilà Landry Olomide, un mot de la fin par rapport à Mbote Belena, voilà. Maman na Enzo, docteur Alexia na Paris, maman Julia, maman na Joyce na Lyon, Mbote Belé, maman Rifa na Londres, grande dame élégance, maman Rifa na Londres, vieux Sanda Kaza de Lissisa Souka, tout le monde na maman Mi, en tout cas, Skram Kuba, Sage d'Or, Alexandre Mouchia, maman na Jeneli, maman na Chouchou. Alexandre Mouchia. Maman na Chouchou, maman na Jeneli, Eli, madame James. Voilà. En tout cas, Mbote Belé na Gianni, la Martini. Surtout, beau consommer Julia l'album Kidoka, Legends. Yvonne Bituku, Mbote Belé, Ange Bituku, ma grande dame. Alice Kidoka. Voilà. Merci, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. On s'appelle l'émission Imak Makengo, le réalisateur de cette émission. Un grand merci parce que soit Imak Makengo, merci encore une fois à Aline Mouimba depuis Paris. Aline Mouimba Karaté Fondation, Aline Mouimba Zaroyawana, mon vieux Bruno Loubi Kambon ya propre. Un grand merci non parce que vous continuez toujours à soutenir Ngaï. Merci encore une fois à Dr Jackson Lubanga. Bienvenue Nzimak. Société Napsio Bakaro Ezako Pesa. Bandego Ebele ba utaka étranger moi au Tambola na bango du matin jusqu'au soir. Bienvenue Nzimak azana avec $50 au Tambola. Si vous avez besoin beaucoup de contact na société Nzimak pour na mamba véhicule na bino et au sala bien Augustin Nzambe depuis Brazzaville, l'honorable Gaëtan Kodia Augustin Nzambe nazako bosanate, l'honorable Douglas Lungele inspecteur, merci nayo Samantha Misumu nazako bosanate la taille S, merci nayo Shelam Poutou Magaiver Shelam Poutou Babit da 16 Moro, il y a extra musique à Brazzaville mais actuellement on réside à Paris. Un grand merci. Chez Lamputu, Magaiver, chez Lamputu, merci. Nayo Extra Musique à Nouvel Horizon. Un grand merci. Nabino Bossa, Lapé Moussala, bien. Rachel Kado Poutine, Gladys Loutete, Freddy Benjamin, Trina, Boza Ebele, la famille Mouimba, Anelka depuis Paris, M. Sims et Célé,
Imak Makengo, encore une fois, la grande équipe de Congo Mokili. Je vous aime tous. Donc, tout bandit bino année. Si, Naibige. Zamba comme ça, à la fin de l'année. Je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Check. La maison Stelmach vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmach vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stelmach.